Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili, bajalu bakufi, bafaux compte mpe bakufi. Lala lulala keba nioka. Ndumba azwi permis, tata lupanga beye liboma. Bilanda landono yango nodublaki arrêt avion libanga Gologota mbwa rouge. Napesi bino mbote ya Jésus de Nazareth, eza na bino bisika nyonso, na misala nyonso, na famille na bino, amen. Bandeko, naye koloba lisolo ya mama nani, mama nani, mama nani, Gerda. Ye wana mikolo ye na ye oyo azoteyela biso liloba Yesu Kristu, aza kosakola. Yaya, totika, totika, chaque chose à son temps. Eloko nde ezolakisa bino azosambela lokuta, toyebi te. Eloko nde elakisa bino azosambela ya solo, toyebi te. Botika Nzambe ajuge ye. Yaya, tomema presse te, parce que yo ozolinga ojuge ye. Moto akojuge biso eza kaka ye moko, Dieu le Père. Bosiko bino bokomi ojuge ye ndeni? Yaya, botika. Ya malamu ewumelaka te, ya mabe mpe ewumelaka. Mabe ewumelaka mpona kobima, me moko malamu eyaka, etikaka bato makambo ebele. Botika ye. Ye moto ayebisi bino abala na ye. Yesu apesaka babiso mona ya biso ya kilo wana azopesa, ayebi ntina. Eloko nyonso bolinga bokota na kati te, eloko nyonso opesaka te, bopesa mbaa moko faute. Botala nano. Un homme sage atalaka nano, observaka eloko. Kozwa mbala moko te pa ete mwana moso te, kojuge ye te, kojugeaka bongo te. Yaya, soki obebanda kojuge boye, oba kozala na baproblème mingi na vie. Tika eloko ekóma ntina suka, boyeba soki eza ya mabe to eza ya malamu. Moto azosambela na ye, azosala mpe badon ebele, azokamba bambongo na nga mpe nazozela enveloppe na ngai. Lala lala noka bakei na ipupa. Mwana nga mpe avocat te, nazozela ya ngai mpo babi azokamba mpe te. Mama obongo nakotisi demande te fa mama Geta babi azokamba bambongo na bavoiture. Mama na ngai nakozwa mpe ko. Totika ye nanu, totala ndenge Nzambe apesi ye vocation na ye. Yaya, ngai najugeaka motu te, surtout na bamatière ya makambo ya baprière boye. Komema moto na loyenge te, tika ye. Ye moko alobi ke Nzambe alakisaki bo, asalaki bo. Yaya, bango na Nzambe kaka bazalaki. Biso mpe toyebi te, toye komona kaka aye kolakisa biso Yesu ndenge asaleli nde. Bosiko biso ya biso tokóma kotuna-tuna ebele nde te, batikaka. Namoni bango na friends na friends te, eza simba simba, bayaki na bolingo. Friends ta yo mpe yo bongo Mageta, yo bongo na friends ta, tika biso. Friends ta asali nini? Oyo te ndoko bakei na bapesaki esando ya bongo, apesaki esando, esalaki nini bango po apesa 100 $? Ye moko ayebi biso napesaki ye te po apesa 100 $. Yaya, biso ozalaki te, biso oyoko kaka apesaki yango. Nayebisa bino so loboka mwasi ya mobali epesi ya mwasi, eyeba te. Omoni eloko yango, biloko mosusu ifo bozalaka prudent. Motu mosusu ntina bana bino, motu nyonso aza na don akokaba te. Motu mosusu akokabela yo mpo bayeba kaka akabaki. Moto na moto aza na lelenge Nzambe azosalela ye. Mosusu soko omoni akabeli yo, alobi boseki ya mosusu, erreur moko ezalaki, aye kobimisa. Mais tosala boni? Mpo nani, frère nani, frère Nzita mpe akomi na succès na ye. Frère Nzita bapesa kosala wana, babakiselo obala ye oto mpo frère Nzita okeba. Mama oya kokanela ti frère Nzita olobi okobeta magena yo bongo na ye. Yo moni moke na komela, frère Nzita akomela ngono moseka, ozomona ye wana mobala mwindu ntina mwindu ntina Dubai. Mageta mpe susu mwasa mwindu ntina Dubai, bango nyonso bamwindu rere Dubai rere bango wana. Manzita azo nani, Mageta azokanela frère Nzita bota kongolo oyokama oh okaneli siko ndenge nini komo Mageta asali nini? Yo ozomoni moke akomela sosa kongo te akomela na kati ngolo moseka ye wana. Lala lulala tekele bumba bazokandela Nzita kuna na Mageta soki nani nani, mama Gerta abia mama kobeta ye u seke bayeba ya mpo moto abimiselo Francis seke boyeba. Frère Nzita, yo mpo ozalaka bongo, yo mpe bongo. Frère Nzita, yo okendaka pamba te. Nzambe na lola. Frère Nzita, okendaka pamba te. Keba nioka akoswa bino kuna. Abia okani. Yaya, Okokanela biso frère Nzita, tovandani mikolo ebele ebele. Mama Geta, solola na ye kabi basololaka. Eh, mobali ya mwindu ndenge wana, mwindu ntina Dubai. Keba frère Nzita. Nga ntango ngai nayoki balakisi ngai, naseki ngai mpo naka mpe na nimero ngai frère Nzita yo mpe bapesa kosala wana na ndenge nini ka boye? Eh, ya mosusu bolingo komeka Dubai nani Mageta bi te, komeka na Dubai te. E Dubai ye tolelo sona ndonge. Eh, baégyptien bango wana, baégyptien. Jérusalem tokutana kuna le 15, eh? Le 15 biso nyonso Jérusalem, tomayangalala na Genève. Oboyi sala mokili lo, biso tokoya na biso te. Soki kosala mokili kaka Nzita na Mageta moto bakoya, biso mosusu tokoya te. Bokotikala kotala ndako, bokotikala kotala mboka, eh? Mobulu te mpo eza tokatisi mboka, eh? Botala ye mosusu mopaya koya koningisa ndako mpo na concert ya Ferre Gola, eh? Botikala kotala ndako ezalaka nango oyo mpe mokolo mosusu ye mpe akoya, tokokatisa mpe kaka. Tozokota na Pentecôte, elimo sante ekitela biso na Jérusalem, ekita na Jérusalem, etinda biso tokende koteya yango. Tokei déjà, tokoteya na Genève. Lalalulale liki songo mboma mobala leki libongo na elengi mwinda ngolo bango wana eza nde bongo nini. Frère Nzita, biloko mosusu yo moko il faut kaka oyeba kopese, parce que namonaki bino nyonso bafrère bozalaki, mais nani Magete akwelelaki kaka frère Nzita. Ma frère Nzita aza mpe mobali, eh? Ya monene wa mobali keba nyoka aza wana, ngolo moseka ye wana, eh. Parce que tala, mpo bapesa na sa wana ndenge alobaki akabelaki sa ye, akabelaki epamba te mpo boyebanaki te. Bongo esali so okabeli nga sa esali nini? Seke akabeli, excuse, akabelaki parce que ayebaki nga mpe nakoti demande, nga mpe bapia nga, nga mpe nakozwa. Bongo Nzita azwi, nga nazwa te. Nga nakozwa Mageta, nga mpe nazozela nga enveloppe opesa noko bakei na ipupa nokosimba ela ndumba azwi permis. Papa lupanga abeli liboma, ekozala bongo oboyaboya te, mokakoswa. Frère Nzita, eh. Keba na mibale bazalaka na babare bebele, bokeba na bango. Soki bakangi likambo batikaka te. Mibale babare bo esala boye, basuka elongi moke, miso eza mo ya kolala. Keba na bango, basimbisaka bato tusi. Frère Nzita, apart kosambela, atimba mwana lemba te, atimba. Frère Nzita, mwana mama na nga, ababi na ye bazokanela, eh, kasi kokanela yango sikoyo ya ndenge na ndenge nini? Na ndenge ya buto to na ndenge ya moi? Seka kokani na ndenge kaya basololaki, parce que eza eloko moko ko Mageta na frère Nzita bayebani, bayebani masolo babetaki oyo. Nakokita na voiture, natelema, namoni nga bia Mageta atikela biso frère Nzita. Mobali aleki lilangu wana elengi ye wana, libongo moko eza wana, eh, aza oh, biloko mona frère Nzita na moke, eh. Ngolo moseke evandi wana. Aba frère Nzita, yo mpe okenda koluka nini yango kuna mosusu? Yo baninga mosusu nani bakete yo kaka le prime. Omoni le prime no sikoyo nde ekosimbi biso batushe. Soki bokendeki lolango toyebi te, soki olinga kokende epesa bizi bezi mpo yo olingaka mpe babora bongo erataka te, ekende. Okokuta lisusu na libanga Golgota ngwingo oso mpo olinga okomeka Dubai ye wo bakangi Dubai na foto wo lala lala. Odeti nzongo yanda, bamama ya nini, bamama gauloise ya Hollande. Odeti nzongo, yo loko ozosalanga bongo, nakotia mina mina ina notelema boye. Touti concert, okozala na ina ne ntina concert ya Fally, eh, ya kobeta. Après concert ya Fally nakotelemiso kaka boye, parce que ya biso nde ya liboso, eh? Oyo ya biso tokokende na kuna eza liboso ya Fally, kozala nsima na oyo ya Lyon, eh? Bakobeta nsima, tozokende kuna, tozokɔta na Pentecôte. Bon, tozokota déjà na Pentecôte, Pentecôte déjà elimo sante ezokitela biso. Mama kozanga bougie te, kaka elimo sante tomayangalala. Yoka bisa mokolo na nzembo nano kotia. Oyo akoyina nga, akoyina nga mokolo wana. Frère Nzita, nakoningisa na sifle na nga na nini na bougie. Jérusalem etomayangalala. Wana mikolo babi moto na moto alata ndenge bougie nde epela, parce que tozo elimo santu Pentecote. Eh, obike Ferre Gola mpe aza maye, azobetaka bamikolo ka ya base base to aye kobeta, abetaki liboso na mer, soki na mer nani, toza na nini na paki Yesu asekwi. Sikoyo su aye kobeta Pentecote, keba yoka lala lilala, elimo sante ekweleli biso kuna. Baégyptien bazomona nde bakosala te. Mama, soko soko tozwa elimo santu, koswana lisusu te. Soko oswana, koya kotikala libanga libanga. Mama, malamu kuta ozala ota libanga mungwa bakolambela bongo. So oza libanga mai, mama, mutu nyonso akobongo ya kozokisa nga. Naye koluka mbisi, naye koluka libanga na mai. Keba nyoka awoswa biso. Claudine eye, la femme de Valère na Grenoble, yo bongo nanga. Yaya, mama nanga frère Nzita atelemi kaka na mama, mama nani, mama na Gerda wana. Ye babi ye na ye mbamba. Mama olie, mama frère Nzita olie no mabosanaki sikoyo na kolia. Frère Nzita, yo yo. Papi Mboma, Mboma ski mosusu yo, yo wana epanza makita. Eh, yaya, keba nyoka kaka eza mikolo. Ndumba zwi permis ndati lokolela mida France, keba nyoka akoswa biso. Miel de son. Yaya, mabe soki elobi ekota, tokopesa nani? Frère Nzita te, akabelaki frère Nzita, eza nango makambo yaya, parce que soki ekomi na niveau omoni mama nani, mama Getalo, bayebani, tokɔta te. E omoni bino nde bokendaka mbangu, bokosimba touche moko mosusu. Eh, frère Nzita san eh, ngolo moseka telemi wana, mama Geta, bato baza ebele, ndenge nini aye kotelemelaka frère Nzita? Baye mutu bakutanaka na frère Nzita, mama Geta, moto akutanaki na liboso ezali kaka frère Nzita. Moto bakabeli moto ya liboso, frère Nzita. Moto bazokanela mpo abundisa ye, frère Nzita. Lala lilala, ndumba azwi permis yango oyo. Papa Lupanga abeli liboma, bilobaloba no yango nodoublaki areno ya bilandalanda, odouble are avion. Eza nde bongo. Eh, ngolo moseka eza ku mokako swa frère Nzita. Bokende malamu na mama Gelta, nayebi nanga bokobundana to wana, eza nango ka masolo eh? Eza eloko moko sikoyo ko frère Nzita nde azokende yango boye, kita nde na se bosolola, oyoka ye ndenge alobaka eh. Kebe na mibali bazalaka na bafavori mata boye, baluka baza suspect. Yaya, mibali bazalaka na favori boye ya mwindo mata boye eh, akoteka lupango, azolobaka na vondeka ta frère Nzita nde aloba nene, mama akokoteka bino nyonso eh. Mobala mwindu vrai jo mpe ndenge wana, frère Nzita, mobali aleki libongo na elenge, mwindu partout, ntina nzili nzanza na Dubai, mwindu ya ngolo. Tokende mpa Mageta kuna su mwindu ya ngolo, bango na bango bamwindu rere, basala association bamwindu rere, Dubai nyonso mwindu, nzilu nzanza mwindu. Okoboya okende wapi? Keba nioka aoswa biso. Alelo ngange na Londres, mabe ekotaki deja. Oyo akoboya boye, oyo akozwazwa na ye. Jacki Kalala na Londres. Yo bongo nanga. Jacki Kalala na Londres eh, mabe na moto akobanda butu malamu.